Bonjour, hein? Bonjour Nabino, hein? Bah, bonjour Nabino, il y a vrai péco, il y a zo mondele. Donc, il est là. Au moins, on a chambre dans sa ménage. N'était ce boyo kanga. Bonjour, Namoni, Nanya Komelingai, hein? Clarisse Lusangu, bonjour, hein? Bonjour, et vient en Eric Visi, trop ben, vient en Eric Visi. Donc, ce boyo kanga, boye bisinga bozoyo, ka so boyo ka pété, boye singa boyo ka tepo, je pense que le téléphone est comme un problème. N'a pas de problème, il y a. Donc, bonjour, na bino bana monde ate. Na kobo sanate mi flore. Mille va felo, pardon. Mille va felo. Donc, bébé de care de moi. Mille va felo. Wana vuma e ya famille. Donc, yes, ici na lima na kobo sanate. Magali mutanta donc yobi petit nanga mukwa kati. Bobe ngangate, pardon. Bobe ngangate. J'espère bana tongo bobe nganga na oyambate. Boyo kanga ye. Laetitia Nseka. Non, Laetitia Nseka, non, Stéphie. Laetitia Nseka, ça me dit quelque chose. Bobenga ngate, pardon. Bobenga te. Bobenga te, maman nanga la mabele. Bobenga ngate, pour no yamba te. Depuis tongo no yamba nanga bino te bana monda te. Depuis tongo no yamba nanga bapel te. Na boy nanga koyamba bapel. Na boy nanga koyamba bapel. Bobenga ngate, pour no koyamba te. Na yamba bapel te. Na boy vima koyamba bapel. Vous en avez votre téléphone. So boyo kanga bien boyo singa bozo ka bochenga te ba care bochenga ba blé donc na yebaka Fabien Landu la zo mondele na yebite suko za puis le lundi au salate na kobo na raté Sophie Tumba ya zo mondele Sophie Tumba care na nga moko ya zo mondele donc ya famille na kobo na kaote groupe raté femme de valeur na kobo na binote pe Barbie Barbichette Maya chérie blanc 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 no sako psychologie donc isa bonkani mo misana donc toza kanu tokos et ya yo manyango molelo yo play Ndenga Bella, Esther Rodriguez, Amaya Chéri Mangolana. Bonjour à toi. Chocopic Lina Machuda Mastanangai, Anel Kabalon do Mama Braston, Mastananga. Biso femme de valeur Yangwana, Tobe Tabongo et Kebongo. So dodo qui si nous a problème. Tenebe été kumbone sabi monte ma passe. Coucou Zo, Mama Africa. Bonjour. So boyo kanga, j'espère na mon boyo kanga. Ngai naza mutumo boye. Bato belé na leka na internet des fois na la comédie na sekisaka des fois na la boy je n'ai jamais na leka na internet bo ata na silika kana nerse nerva ka ba vidéo nanga mais na portango te na yo zonga na ndako nanga na lala jamais na salon ba na mona ti bo mona na ota la vidéo mona baki na tiki nanga rando na boy nanga ba problème na lingi nanga te po bo kanelanga nga na ya na mona ba biloko mwana na kana besoin na zwa o na zaki na besoin na zaki pa on peut goûter tant ya kana zwi boko na biba registre na ordinateur ba zo téléphone ba boko so bo ka place ni Nenge leka. Na expliqué bino ona yo kaka ezaki yango wana si oui. Mais et à quoi arriver que et salamika ke ndeba makamba mi José Bimi na kobosa na te mi José la reine. Na kobosa na oti. Ndeba makamba mi José Bimi. Il fallait to benga do ba vérité mususu eleka na bakati na ba privé. Bino mo boyo ka banani batumbo langa pona na internet o ba komisanga bona koma ofinga na internet camarade do vana ne ba ni. Mi José Olobanga bi José ni mutu o bovani bani mais so banzo tonga bana tongo tango bozalaka na yedi bo solo la déjà bo sekaka atonga ka opa nanga na yebi na yiba bana tonga yo fo kufa yo moni yo na seko ba kundu ane o 2020 yo no ba kundu to o piqué ba crise kuna na Kinshasa no piqué ba crise te bana mona tina koma nzambe tu pars trop bien Félicia merci na koma nzambe n'a qu'à faire rigoler bino des fois j'ai fait rigolage pour sentir na zapi boza wana na ngai faut na zo mai na mile na que zo na mai na ngizapi magazezi na ngizawa na zo mai gazezi pour faut na mila mai pour gorge za ba bien te n'a qu'à faire rigoler bino des fois de ça la barando mais de ça barando na te de ça ni te doit le barando mais to c'est qui de lobi makam pour mon dernière fois ana sala ki vidéo na yaya chacha na la lité bana mona ti na o la la te na o comprendre pourquoi o ezaki ndo ki mais o komi o eza makamu susu Fanny na problème na o te Fanny mais o bangi singa te mo pesinga somo a vie o pesinga somo mokili bana mona ti bo partager vidéo qui ne lokuta mabe landanga bo yo kana otela bino ba audio côté na olongola kaka eza côté mami
Côté na olongoleza côté mami ngeni parce que mami ya mami apekisa ki bango. Babandi ko finga ya mami ne ba popoli chercha popoli ya mami. Côté na olongoleza ka côté ya mami pona lingi na ba problème te. Loko atinela nga de message ka lingi kombo na été na olongola ngo mais ye bato azate fa ye ne ba finge fala yo comme peut-être aboyi na ye. Non ki somon bana monde ntindi na za boy. Ndi to côté na ba groupe moi non na beta ki o china nka munoko o continue ki na beta ki été. Muta beta ki ni kolanga bime yo za liboma. Yo ye na beto dema kofi na neutralizo na misu parce que misu so ba beto dema kofi omona te. Ye zo bina nga na mutu ali ngamba na lieye na bete oyo koboshi. Nicolas ya ninga kima mona abamba telefone na mabele. Nga pe nga na bamba na mabele. Nga na on filmer yo filmer nga. Olinga cha tembe tomba bengi ba no expliquer makambu oyo cha expliquer ponga na ibi mwana na te. Teki nda olia na ndaka fani bana mona te. Fani na problème no te. Tamusuba kasanga na yo finga o lelo po koma ke na fingo na zuwa te fani na sala relation no se fait longtemps na tikala na garder relation ta kindeko fani nga na garder relation José ne ta kindeko so ngam na l'action pe ba vie eza bien pour comprendre vie lelo mais fani nga na za na vie na te ponga na za banzela na nga za makam na ngebele plein nga za ba makam ebele fani na vie so na so ke na l'action ba messager na nga ya ba fille na mibali ondima te mais naza wana te je suis pas là dedans naza ba histoire na te pour na mature na mutu na ba petite terre mibali ba koli na ba cousine ba koli magi na sala ba internet sanga ki fofol mais naza ba objectif ebele na famille naza na ba projet ebele pour na famille na nga ponga déjà leo na komi nanga poto na olukani ya kolia déjà yango na poto biso wa dolia ka poulet ndela olia poulet na Afrique bato balia poulet na pasi na olukani o na ozone fils ke na kabola na famille nanga na charge te na kina tika mwana te na tika vite na tika leki te na otindele ya olia mais so na yaka nanga bunga internet nsama kamna ba pekisa ngai oncle nanga auto mo makamba mi José ba benge wi abengi nga oncle nanga taka lobi nanga taka noko na yoki apesi nga pe conseil bi oza mauvaise te ça si va mais beaucoup de internet balo yenge pourquoi beaucoup ba conseil mikolo te faut do yoka ba conseil so ba mikolo ba pesa mi likambo yoka te ti lobi muto akufa po bo comprendre la vie bien nini donc oncle nanga pesi nga conseil mais nazana te pona sala mi José Krobasi na sima mukongo ne groupe nanga ezate po ba bo mi José na mukongo non personne toza wana te on n'est pas là na vie faut de luka kimia na mutu nyoso soko za na bien so za na mutu bien faut za la na ka bien na kimia ko lunga te obebisa bana mona te boyoka fi oyo bomona ki ofani na okumisa bomona video liboso na sala pona yana shasha na finga fia na nisha wa munene na finga nisha makasi tant na yo finga nisha deuxième vidéo na yo sala na finga ka bongo bo deuxième vidéo na yo ko se baser ke nisha mutu akaboli yana shasha bomona ngati yo na telemela nisha likamone uta pa fia na fani mama na nga na mabela kota na kufa lelo fani do benga na na musala a expliquer je sais les vidéos mabe yo ko expliquer bongo te mutakaboli bango za nisha faut expliquer vidéo claire nabi ok o changa na makambo na bino te na bina o chao te po biso ba tekela biso ba disque to lo ba ngo te to koko lo ba makambo wana te to sili de o moninga na kota na popola nisha po makama nisha za kina na ya part and d'ailleurs afani faut do ba vérité faut na expliquer bino nisha o akaboli ya na shasha na ndeko ba ya na shasha na fina na kumisa fimo bwe bola na video na kumisa fimo fani do bina ba problème ba soni sonto fani do bina otonga te fani nde mutabomanga ya mobimba fani nga za problème na ote yo sala chemin nunga na sala chemin mais to solo la nga na yo bien so na problème na benga mwana so moni mwana na bana finga nga na benga ka fani abo mamoto parce que bo benga te pardon na ose la convocation na bino que répondre à la police na ebisi mbila na ose la convocation botinda convocation na yana la police bo bangate na yana mbila kitoko bateti rouge bokota na bino na koyana la police kitoko bana monde entier bo bengate bolimbisanga mpona appel lokuta mabe bana moto epela keni balu lulu swilling ameli masuwa botika obenga bo benga nga trop botika obenga
botika obenga mpona oyamba te depuis ntongo na baki depuis lobi na oyamba te tokumisa muntu nde na okumisa fiana na tikala ozala na problème na ye te nalingaki makasi na okumwa nzambe bana mona tunayesa bino nalinga fi wana bobenga na okanga telefone bokatanga nziraki te nga na aliboma bokatanga nziraki te bokosi bokatanga nziraki oyo eza nziraki oyo na osala oyo eza nziraki liboso na vie na ngai nasala nziraki ya boyi na vie bokatanga nziraki o te Nana Chibobamboui, bonjour à toi. Anel Kabalando, maman Braston na mono. Na tokoti ane oyo na baki na linga kimia na mutu nyonso na boyeki na nga na bino ondosa ba video te me boye ba pourquoi nga na sa ba video ba lukela nga ba pomino kezala ka moko chacha oui. Na ofinga mama na bino oyo benga nga suturo. Oyo benga nga na ofinga mama na ye. Oyo amonya za mwasi aleki asala ndire so sala ndire kite oyo shinga. Donc c'est toi na des choses. Au salaire direct, au salaire direct, au Shanghai. Donc, botika robenga, nga bien azeli convocation, donc il répond à 91. Donc, il répond à 91. Non, bangate, non, bangate. Bana mona tina koma nzembe ta za folle na liboma na sala makame sepe sabino te na tumbola bango te bayaka nde ko tumbola nga. Bayaka ko tumbola nga pona to boko yoka bino moko. Na tumbola kate na soka likambo. Natika osela mwana na video te. Chaque likambo na zaso na likambo na bengi ye ya anefani. Na bengi ye ya anefani. Chaque problème na bengi parce que nga na fani dozaki na relation ya bien. Et que ba famille normale, muntu normal to yebani depuis ba foyer to kabona mabete. Fani au fini nga zoba. Fani yo beti 3 ans na remise à niveau. Biso ye foyer to yo kuta yo 3 ans na remise à niveau to kenga na yo lycée. Okima lycée pona nga na Priscilla Yengi. Ba komela hydrocarbure. Fani oyebo tanga te oyebo komango to bandi ko lela. Fani ba français parler pendant 3 ans ya remise à niveau. Ba sala remise à niveau. Fani na ndinga mature. Na ndenge vraiment ya mutu ya vie ya mutu. Ça soit chacha. Ça soit yo Fanny, jamais. Nandege ma ya calcul la vie pour vie qui est bien. Fanny na ofingo te fona pena mais qu'on a expliquer moi mon conseil. Pourtant ba boye la bino boité na sale le côté. Oza moi na mabe pourquoi bominga yi. Obi lelo na butu eza defo na nga na za battu. Jamais na vie na nga na internet na zala battu boy. Depuis na zo téléphone na defo na kuma battu na vie. Des fois, on explique nos vies, des fois, on a bâti na vie, jamais on a vu na bana internet na zala battu. Na la lité lobby encore. Na oka bakele. Et ça on a audio musu setikali. Na obimisango lelo te. Ils ont audio e film ko bebo sola na mwana wana. Pour na mettre le mo enregistrer ngati ya na enregistrer na koma nzambe. Audio na obimisango lelo te. Joka mutema na ngela muka na obimisa audio wana X bon X chocobon. Master XS chocobon. Nisha Mandala madame. Ya Trésor la blonde. Orgazi Mondele ya Zo Mondele. Bobby Binda ya Zo Mondele. Bo benganga. Bo continuer benganga. Bo continuer. Nazala traumatisé pendant des années. Un an na bengaka bino. Bo tika ba rando nanga. Leo bo benganga pona nini. Un an. Un an na siplié bino. Bana mona tina koma nzambe. Un an na bengaka Fanny. Un an na oboya barando na biba leki bele ba osangela oke basala programme chacha lobi yango boko yoka ba komo chacha lobi to benga ina mwana muka vana kana reine soki mwana ni ba benga basangisa nga na mwana muka mwasa mundele saka suna orleya ba benga nga lesi nuba na mona te telefone nga oye ba na ko pe mate ba yoka na bongo chacha fia basse classe yo za musenzi o mama so ndo benga basenzi chacha za musenzi wa musenzi uta wapi yo fokata molimo. Non, piqué ba crise na kina. O piqué ba crise non. O piqué ba crise te. Yo zato na yamba nisha. Mobali na ona ni na zuiet. Komo ne nani oyo. Ona kanga photo na kanga na moni photo ni komo ne pandu. Edi pandu za na Turquie. Edi pandu za mobali na out. Oya chike ke na olalo na chike. Auto longo na zema 4 mois chacha. Ya 2 mois kutu pardon ba na mona te. Ana mona 5 mois. Bo benga ngati na finger. Tala. Boko nerve ngana bimisa bêtise pour na yo pesa na yo sala analyse na yo pesa bino no conseil na sala analyse à vie bino ngabo yo changa ba merde bo batama boma chacha oto longo na zema 2 mois
ana mwana 5 mois mobala bi eze ya yete kandi do bande ko finga finga na kandi bana bota mobala lali yete asa auto na zema 2 mois mi joza yebi bango nyoso na groupe na mo ba yebi ngo nzambe na lola nisha yebi ngo nisha nani oyo nisha nani nisha kuma nani na lalité des fois na vie na ngana za bati charge fani ngana linga na vie et que vrai na sambe d'autres na auto benga eka mikolo nga pesi nga makamanisha na sisi video na binisha na sambe na fani na binzamba opambola ko réussir na vie OK loin il faut prier faut isa nzambe oyo lingi biso na vie na so za la bongo nga mama na nga lakisa nga bongo so lingo ozwa eloko yo lingi sola na nzambe nga sola na nzambe na ibisa nzambe nyonso na lakisa nzambe suki sanga desena nga pasi na uti ne na botama tina koli na bapasi na nga tina resi na yeba poto na vie na nga pasi mais poto e baby bana poto bazana droit ba no finga so ba bleda do baby si poto c'est normal do baby sa poto grâce mbiza yeba o baby si poto nze mona grâce mbiza beta bo baby si poto wana théoriste c'est normal ba misusu poto de tema de comme koya ba misusu ba valeur à poto te po ba misusu bana ba gombe bana ba bonne vie to sanga na bango de comme to kuma bizarre do ba tena bana bato batanga ba leka na ba bande ko na bato po bana ba gombe bana ba vie wana ba bandal kuna ba nini au moins ba garçon batanga bano batanga na ba ville kuna c'est différent mais poto nyusu de côté banzela ngola to lukimbongo ye poto koti ndela cherki chiko lukimbongo to sopani awa to zo sangisa nguba na lipa to zo yebana te to kumpesa bana poto akala valeur te mais biso ba to côté ba internet to sanga na buzoba fani yo monanga na école nga na tanga nga azwa diplôme yo kata classe après 2 mois 1 mois on ko tanga to kimi olela obimo kenda fani yo finga nga zoba nga na osola na obondelo na oswa na yo na simoki obominga na commission na internet yo bominga ya na salini no lali singa to leli singa boy na vie yo ko leli singa te nga na koko fingo te pona koko nga sa no mama na rando ta ano o ayo na chacha mais na biso na mina sa no rando bato ba loba kenino soit disant ce qui zoua ce qui vit o yo komi nango ko leka na ngai non j'ai pas besoin de ça j'ai pas besoin de ça nga na za vie na tenga na mobali na nga na bana mona cha mariage na okabona nete tiliwa so na nga mna ke liboso ya tika la bokoli bakoko soki koko na nga mobali na nga kei nga na tika na bokoli bakoko peut-être ndé soki akei au cas où un jour aza na mokili te nayebi te soki na okola so na okola pe te nayebi te ba age ni mais wana koluka ke na bali mususu bien na luki na bali soki na obala pe mwasi na tina ndako tout autorisé eza nga bien so ti jomo atinga na parler normalement ke ekole bien so jo ne coller bien oui ndeti kola na Julien so ekole te na kina luki sko nzela ba manzela ba makama basi na banga te na sambo ate isi na sambo kala boyo kabino mo bana monda ti na kata te bo katsanga te ena na supplier bino na lela ena nga na lela bino bo sakana nga fani otika na bana chacha osakana esprit nanga yo sakana esprit nanga ena na obondo na lingi rando na bino te bana mona tina koma nzami na sala rando na bango te na bondi na boyaka nisha mangusta nisha ni mangusta komuni nango na Facebook toto sona nisha lobby bana mona te nisha na zima oto bota mona nini bobenga ngoni prématuré kani na finga na barando abinga na ofinga sasu na barando na musu na yeba kote ke bazana barando nga makamu na bango itala ngati nga kota kate nga bana na zwa ba biloko na bango même mi José na kota ba biloko ni yo comprendre ngo asimo nga kota kate so taki chercher c'est nga numéro mi je Facebook mi José mais kota sala makamu nyoso na trop chargé j'ai des trucs dans ma tête. Là, je pense plein de trucs là, à 2020, là, à quoi faire, bah, rendre et distraire mon toi, ça m'a camé, moi, ça m'a camé, c'était ma chez rester au dégeza. Monica Makambo. Naza ba projet n'a rebellé. Na ba projet n'a fait de bêta voyage, n'a su libana, ba femme des valeurs, quelques femmes des valeurs, tout bêta ba libana. Donc, on a des projets, on a des choses à faire. On n'est pas là qu'à barando et distraire, bisou, moi, on tout le temps, on s'a les athées, t'as le on a qui moussalate bana mona, te chacha, fania les lisinga. Aneka ballon d'or na ke musate fanya le listing ngai aneka yoko to mona ngani na lobama kamba fanya aneka ballon d'or oyebi yo kama kama fanya lobi pona nganelka bo yo ka so na bo kota na groupe na be na kota te bana aneka na be na kota groupe te ba ka sanga na olingela bango babuli na be na kota groupe te na opesa bino message te na kokota ngamo kuna lali te neka na ke musala te
nalali 5h du matin nabengi fani nani mi José mpo nazwa nini nazwa nisha mi José kuti nazwa kete nabengi nisha nazwi ete na ba 5h nalali te nabi non nabenga nisha bi José ne botanga mwana na ngai ya nini oyo prématuré na babwaseli nga mama na opération monene mafinga ba injure na ba rando ebele yo susu ku bakoto ba rando nisha leli na ebisi nisha nga na ebi na nga ba makambo na bino te bana mona tina eba na nga ba makambo te ba opeso makambo rando ezaki ya mutu moko na mutu moko mama diable mama li felo akia kotisi bato bato nyonso kotika linga bango te akabwana na bango aitilize bana bato abeba na bango kotilize bato kobeba na bato ce n'est pas bien na suka nango ba femme de valeur mutu bagani bana balongi to rando esilaki déjà rando ese sila bana na kina kobeta mona na boyo ka chacha opomete mona na akoyate chacha bia nga chacha na beta ye mama li felo na beta ye ata lelo te mi José ko bimisango mi José ko tika ya filma ka bilongo la vidéo botu na vidéo ezala wapo mi José bana filmer ayebi mais nazana tante na kina kubunda mais na pe capable net na zabu na mintoko na comme na capable ko na kata mutu pota mutakati nga pota du kata ni mais ngai bana nga sona ke prison bana nga bozala olie bozanga ngote bovanda bie bobokola bango nesi bota bakado na zwi biloko na otozo mambo kilo bakado bana bakado ya depuis les 24 na fongola eloko te ya les 31 ye na fongoli te depuis bakado ya na fongola te bota kutu epila yelinga ta pila tindelinga marque oyo marque ça coûte cher oza pile batindelinga moni pile batindelinga naza na biloko tinga ba chaînette ba jadi ba nini ba or ba biloko matoi cadeau batinga chèque na ngaso ya 500 euros batinga ba carte Zara na zo carte na ke suma biloko na Zara na fongoli te yanga bana ba ko souffrir te mama na nga yanga bana ba souffrir te fani chacha ya yo bana baza pa fani yo na Kishasa tala ndo yesi ko si fani na ba problème tala nde fani lelo ko finga mafinga na yebi kote ba obenga nga fani finga mi teno koti fani na ba problème après nga nazalaka mo mabi na ko mbuluku ba problème bana mona te boyo kana olongola ba kote ba audio ba komba batu ya mami aboyi na ye be alingi na ye te balongola kombo na ye atindelinga message ba supplier nga na yoki ba supplier nga batu bo supplier nga na yoki mais so eleki vite fait na ko olongola na so boyo ko aso na leki na kidiba na osala tume na osala te na osala vraiment transpo na ko osala nini te eza na ordinateur bo ordinateur na obimisa ngondeni na ordinateur na obimisa ngondeni ni frano lobe bakanela nga babeta nga na bana mibali fani oza na audace fani oza méchante t'es méchante plus que fashion nisha et lelo bobenga nga après un an pe lobi na bengi mwana ngo abengi nga bakotisi ngai na okaza kuti to auswana nga makambo normal nga na olobani makambo bayebisanga ninga akende kubwaka kuna nde balingaki nde bacheke ezimba boya kaye mutabetela nga camarade nanga na wasituki na yeba ote punga na mona okapa blamba so blandino sa côté vidéo na tena yeba bango te awa banga oyebi ko betanga te pe oza na eloko te na téléphone yana parce que biloko nanga ezali na Snapchat na longola ngo t'as pas enlevé un truc dans le Snapchat tout eza na Snapchat t'as pas enlevé un truc na Snapchat mais j'ai nazaki na besoin te mais loko opesa nga kanda lobby ya mona baki te na kota na bano yeba siko moko pona ki par téléphone nango te to na koti na ka moko na ke kota ma muto yo o nga na zoke ndeko na nga po fani nga na zoko mutu musuti na zoko ndeko ocho benga ngo binga na zoko pe ndeko na ngai oka buka ndeko ngo ninga bomaka na ki soma ba camarade so boza bona mokili botika ba ndeko na ngai basi nga na za na nga bongo te so boza bona mokili oswa nango me olingi nga te tika nga so na lingi yote na relaxo mbala mo tout de suite na lingi yote non ça il faut jeter neti bamisusu mi jete keba ba osala oji na bagroupe ba osala ege na nani groupe nini esala g be nga na osala g te nga na baki oyo oluka problème obanga te bandako na bino fani na ndako na na adresse ndako na so boluki nga problème na onoya Charlène bainga na yebi ndako na yo ka ndako no te na yo zo ndako no 26 rue de Boissy Saint-Léger Boissy Saint-Léger na yebi adresse na otenga na kina mbala mona ndako na décembre na lia mbala moko na butu na yeba ndino banga yebi ndako na te o sumba awo lia awa ozo finga yano libwa mama ni yano abenga ki wabi o ngamna tina na poto bi ko zongisa mbongo na ya voyage boyoka ngana olekisa te o shasha na ke pa shasha pona zaki mingi baze na shasha na shasha na nani oyo na fani mais na tombe mingi na shasha pona yeba ki c'est la sorcellerie
Oh mosusu bozela mosusu yango. Boyoka. Oui. Sema za ba fi mo be fi o le ma be wala mwindu boye. Na garso bo betoni. Baba mbale. Bana garso mo betoni na fi mo boye. Ba José la reine. Yo ba dimane wana. Balo bino ni beaucoup tanam na garde de l'est. Nazaki na toni te aselinga video na bengi Fanny na ABC pasenga ye apesanga adresse parce que namoni na osane rando te pour nga aza niveau na ete nga aza likolo nga beta na ba star nga afinga ba star amnene donc naomona mwana na kosane ki star te ki rando te pesanga limero do kuta na beta yo na bengi ye o moinga na ya isate to kuta nzete pesanga adresse ona opio ni te mo do kuta na te ba adresse ba très isate do kuta no pa na nga kuna suki côté ba Saint-Denis na bi kuna te do kuta no te la na gare de l'Est boyoka wana bengi Fanny Ah, les gens. Zela, oui, quand on a commencé à calculer, t'inquiète pas. La qui ça m'a ça, ce qui c'est qui est quoi? Kuna lini na lekone na la qui ça la moi. Ah ouais. C'est vidéo. Oui. Sema za ba fi mo be fi o le ma be wala mwindu boye. Na garso bo betoni. Baba mbale. Bana garso mo betoni na fi mo boye. Tony ba dimane wana. Balo bino ni beaucoup tanam na garde de l'est. Oh, ngam na bengi e na tapesi na limero ne pa bambi. Na mona ki bataki na commentaire. Na bengi e. Oto kuta na gare de l'est. Ando kikasi azene be gare de l'est. Comme tu gare de l'est ndi. Ya nga bela kambo. Azene be gare de l'est comme tu gare de l'est. Gare de l'est ndi. Adresse comme tu le kambo gare de l'est. Yum tu ma edicho kana komla zino comme gare de l'est. Oh, ya senga adresse alobika ko ya ngubundisa mihamba sila na. Comme tu ma gare de l'est. Ko bengi ozi. Na bengi. Oh, t'inquiète pas ma chérie. Nazi numéro na yo, nazi adresse na yo, l'air jour na ko beto ko yebate. Na bité. Yo bengi lelo, o bapé sa adresse yo betanga. Yaka lelo. O te so lingi yo yaka to kutana gare de l'est. Bembene ya mana za besoin mu. Mbele na besoin basi. Nukuta ya wana o. Abimira ete. Oh, bimate azapindeza na munoko na otepona yaka isi toni wana toni na vraiment sala da pili. Boka shasha vo zika. Boka shasha vo ko zika, boka nchoka shasha, boka kaninga loba bono kwa kizengi ba loka ivo mende yana banga loba. Mwa loba kwa kizengi, mukolo kwa mwa mukie. Shasha. Yana bino ko za mwa na kombe 86. 86. Oui, wa mukona ngambula moko. 86 shasha. Obi kumona 86 kumna na age ni kumna 2000 combien? Kumna 2020. 2020, je sais combien combien? On a 34 ans. 34 ans. Donc, année prochaine, on a aussi 35 ans. Yaya, ils sont belés de Konanga. 34 ans. Tu as qualité, tu as 3, 3, Moi, na 3, il y a 3 0 zate o do ma kambo yungana yo. Wana mwana mukolo yaya. Ndoki blamba blandino sako mono nchor boka ne ba otonga blambla abie nazaki na groupe wana blambla zaki na groupe ba sanga na groupe na ebisi mona na lobby abengi nga bi yo on ngati na nga message pa na yo comme deuxième fois na bi yo keba nga na camarade na ote ndeko mwasi nga na logique des choses ba leki na nga mi bale balandinga so ba moni bango bengo ba yaya na camarade na yo te makam na nga na internet s'intéresse ka yo te nga na za camarade te yo ka soko tina nga message pour la deuxième fois na mi la blambla za sert na nga na ko sa hypocrisie te ngana yebi yo te ngana saka madena to bana ofinga ngana peki so 1 an pour na relation ya Fanny pour ngana Fanny dozaki ba camarade d'intimité na biso na otala ke balaxinga yo petit Fanny abomo pa na nga beza petit na yete ayi bisengo saka petit na yete bozela bokoyoka
na koya te nga na oboya nga na boma moto ba nga na pesi adresse akende ya koya te tele ba pusa nga ba na monde entier pona nini esili 2020 nzambe mtatinde nga nazo ba biloko po akomisa nga na suka na noisa nzambe kan otikisa nga makambo kan esili omoni nzambe na pousse esili cherche omoni okoluka mi José omoni nzambe na pousse o changer comme ça ba camarade mususu ka bato ba finga ngai wancho wandoki yengo za musenzi boy poani oza lokwa lisili obima mutu babenga na lisili te oza na bambetu wana otambola bakini wana na bandako ya bato oza bandako epoli biloko etambola bona na bambetu boy lisili ko lintekwa oza lintekwa yo oza lintekwa yo vraiment oza lintekwa ba lintekwa na ezaka kele mutu so amonye ngaza so na monye sinoki solo parce que to daiba mike omona ofinya onyokuti woka solo mabe yo oza lintekwa oza na classe te pourquoi piso bato dozaki na machudo yoko beba na internet mana mona tina koma nzambe na baby fofo na internet j'étais pas comme ça moi mondo so koto po bime koma kapasi omona bato sentiment omona koto ba nini okumu koluka barano na ibisa ki ya nzambe na nga na bai na nzambe na nga pesi nga vie na nga bien c'est fini 2020 mais chercher fa na coincer yo to coincer kitoko te yo zelo ko mona ndoko samba no na la police na mi José yo zelo ko beta na zo adresse na out yo kasaki nini na ese ko mi José ovano te po za ndoko fana na mutu te yo koza na mutu na vite ya no moko popo sale mabe biso to beba na ba famille to ya no aise ko ke obenga nga me bozaki na ina obenga ngati pourquoi singa ya no pardon te ozo pe ya no ke bundise boyoka fani to oseka bo ajo ta sala ngwata la Facebook na longo liango sala tiki en direct na ofinga bato mususu na moni na kosala grande na mono te wabanga na finga mwano na ko finga mono te nga siko sala grande na mono te nga bete ba rande minene ba l'époque ba nelka balando ba na ba muno ko na bisa bato mabe minene ko bimisa kuma mono e ba nete jamais je peux pas faire ça moi sala tiki dérange wana nga mona bukeno sala zo bolandi wali boma natimbeli minga mausa vidal botu natimbeli lezaki ichi na telefoni za poba no ya munga biti itayebi muta ayebi naye ngana ana wa ye na mutundeni ya kutenga ye aleko kutalaga de leste oyane ite kumiga de leste yo en tout cas vraiment internet moi tout ça mushima peut-être table vidéo miama longoli na periki na c'est comme la côte de mon fille de mutu nebi kiwa ayebi ke fani ke na bengi ya opekisa bashasha sikoyo eloko elekela ngo tosaleli video na miyamba naloba deja moninga nakopekisaka susu mutu te ngama kunalinga ngapela balorepombe bato nga balopekisa susu te mobengi sala elingo esala osali vraiment bien eza napekisaki egale bana ngai ofani tu wana sonasolaki eloko te parceke nabekaza leki na yo menga nayebise kaboli bakabonisa esinga nayebi yango kuti te oke mosika te zela nabenga miriam ye moko asa nini apesa adresse parceke ngai mwana apesa adresse na ye ezali tombe miriam yebi mosu cherche nayebi te aoluka yokayakodizala pesa elase te eloliwekate abisi tindela ye yokaatinde sikoyo yoka mutalabisi seloko te miyama oloba lobi te alobete elote obenga mpe tobande kosatandre na pesana tia miriam na conférence moto esa nini efuka kotika makambo siko amoni mpe siko fada mpe susu apelisi ne moto nga mpe susu abengi miriam mpesa adresse na yo parce que ezozala na posa bunda na yo bosila na kamba moko po bosilana polemika ya bavideo anukute soka botani adresse na ngai esi yaya aza na adresse na ngai soka ye meme na gara baneli omona nga ti esi yaya aza na adresse na nga fani asenga pete batable bino bana malini abuzu periki fani mo mosoko
osuksu msima nzambe omoninga alinga makamnite pona suka msima te wawi mashiko alo mia alo ayate akoyata mukolo moko tenda akoya ata mokolo moko te bozela parce que naoninga bakoto bakomba bato ezala vraiment te na bonanga baproblème nayebi mo baparti mosusu na ebandi baparti ya suka mpe ezali mena okomisa ti suka te eza video ya audio ya molai nga funa bima nakende naki makambo nanga na plein truc naoke makambo nanga libanda donc naza biloko mo naotlakisaka bino boyoka fani ndenge alobi bobeta ye yani makwakala ya mwasi la star congolaise mak boyoka ndenge bishacha alobi fani alobi bosalele plan yango fani atindela nga ba mibalo bayaki bagrate voiture nanga fani naoke ofundo na mbila mama nanga naoke ofundo na mbila fodo samba no na audio oyo naoke ofundo po eloko salinga na kamwe na moni oza nchor bozela nandekisa po boya makambo yaya fodo boya makambo yaya baya fo boya makambo baya bozela nzambe omoninga alinga makamnite pona suka msima te wawi mashiko alo mia alo ayate akoyata mukolo moko tenda yebi ke ifanya ta kimya natekisa etu sasa kupikisa leo ndio kupikisa kwa polo bia kesu mwana internet lenga yaza bongoti mimi ya mtuga ne bibara bongoti ona mnatekisa ki yese balobi na bapekise kuma baba na bondela nayo musika gapi na yo kete na bien omoi basi oyo to bitumba o bakangaka botika ngai botika ti kobeta me alonga maboka bato baokange te aosa meme to befort bato bakanga baokangete nzambe ya fani nga sana kanisaki na mwasa temba oya lelo ete tani tabenga esinga miriam kokende te aza boye moni bango banina boye koza likambo yo okete ola ya lobaki ka ose déplacer kaya ngati wana baya tati na gara comme la ville boya te omoni kada wana ekiri wana kaka nde bazaka tekiri bakoma kati na gara comme la ville ekiri na biso moi wapi bakomata na gara kaka comme la ville na gara ni mwa ndinga sukisanga tellement motema bon désolé nalongola baparti ya bato bakomba bato chacha za nchor omoni nga kuna préféré na popola mami bomino nyonso bomoni na internet ke na ye na popoli mami bomoni nga mwana mabe mwana malamu na boyi na bina tiki na nga to mpe dozalaka na ye natongaka te natongaka bato dosolaka te ayebi to dozalaki na ye natongaka bato dosolaka te na popola bango bane les premiers au 30 eza bango bana ntongo ti pokwa so doza na ye na nzilili mais so doza na ye ti na popola ba oyo yanga te mais yo moko oyoki petit oyo oyebaki ke ye aza bienga na amabe omoni ndenge abomi yo awa bomona sese nga na otya te na boye nalekisi bozela na tolekisi bele po esabi wana bozela bana nalekisi kaka baolobaka asiri ye nasema video ya sindani kuna boye kokota na badetail koma teke no yo lo basi wewe mtaka kuna ndeke na opoti la yo na opoti la mihem ndeke na kimya na kati kama tunataka la video na binota o afininga iko
ngabise d'accord sikoyo okosana ezangala sala ndeti Nous étions dans le ordinateur. ça ngala sasa tolinga te tokonga na internet boye mais ngabise d'accord okosana ezangala sala nini oh napesa nga adresse na ye ngabise mwana apesa adresse na ye eza te oyo ya charge telema toyaka kuna na butu na asu na adresse na nga mpe nongo na bango eza te c'est déjà la famille c'est besoin ya makambo na bino boti seza nabenga Miriam tout de suite nadiebisa ye kozoluka adresse na ye ta mosu ye moko akokotingela mama nabengi Miriam dabitila ya matelefone na pase ntango nakamba moka ya bitui naozela nabengi okutu yo yambi toka bino nabenga Miriam ntonga na babi oka yafuni pesa ye Oh, Miriam de abandoka nende. Na yeye Miriam le buta bengenge yafanya ni ya tika bana ngona petisa ki. Na tena ko kelete. Au melete pas golf. Au melete. A komika la pake. Ayaki ma umelete. Seye ko ya waneza atembe batu bamona kena yaki. Ya vitu pepe. Yako ya. Parce que ngai natikela ke ba message. La kisho ngomna kenga tena ko kelete. Wana bana no au ya koma kuna kama kwa banza Davina lingisi kukiti. Yafa nina wakendeka vitu na pse no ba kwa golf kuna batu bazala kebelo moni. Moyo linga kablo linga sala bwino ko kembiti. Tokata iko na pse zela ma golf wa kenda kana toni. Yuko isa kenda nana. Kenda na toni. Ni moyo bana ba mesi. Bongo iziko kinoko ndo to. Mo ba kangika yeto nyo. Boyoka wana no boza na popola na mwana na no akiolala akikishasa bakiolala yi. Alongoli zemi ninga zaba ocho longola zemi ana mwana 5 mois longola zemi 2 mois mobala boya ngo akena ki Turquie na zemi awuti chika yebwe akomi na chikuna mobali oya Turquie pa boy ko zwaye mobala bi zemi azobomba zemi na libumu hotel bane ko lala mobali ne edi panzo afanda likolo ye na se azobomba zemi mwana soni bi mobanga nzoto na bino te bomi linga nzoto te nzoto fo linga ngo boni boyo bozana na chela bino mta ocho longola zemi mungu ezika ntoki boyoka ka to finga ki avandi nie mi je za ucho popola bino nyoso to amuta répondre souti bozela boyoka boka fani ndo kamusanga fani cauchemar Tonyona mpanzi ko Mwae wapi? Tonyona yebi ete. Obi toni te. Sezi bo ko Na munene boye. na chateau rouge trop beau. Soko moni ne bo ko ye bai. Ese mona photo ne. Na yebi ete. Masala zona yitu tayi Josena. tano Ngani ete tata bengai. Okay, ada Tony na Pwanya salila hivi na bango. boyoki ngane mama lifelo mutabengi ngai boyoki mama lifelo mutabengi na olekisa te pona boyi ko zongisa na ozongisa te oyoki te fona lubati me aboyulanda kambango bien boyoka mama lifelo abengi ye nga nazana Tony nazana batu abima te nga naza contre nga mwana zo finga nga na yebise ko finga nga te yaka to kutanto bunda poesi po yaki na blabla bia betaka bla boyoka alobi efanya alobi omonte blabla bando kendela kai mama ka fanda nie Fanny oza hypocrite makasi boye po ani na fingi nisho tinga na finga nisho Fanny na kote ko depuis longtemps Fanny nazimona ko gentil moi malamu nanya maltraita yo chacha na yana ndaku ne kuno yebi tongola na salon maltraita oboye tozano na butu Fanny tozaki tranquille to solo la kuto olela ka lelo mtotikali na bana naye po oza na via pasi na tishin love Damat love Natasha love Damat love Natasha MK ya Nathalie MK Natasha MK Fanny tozana gentil na kabwana kutu bien to ngalo beba na bi Fanny na obeba na ote boyoka Miriam, mela no ma pio mama. Tranquille ya e kwa mama ko te kwa arriver ko s'attendre no kutute. Na ebi shoka ko zwa mamoni yo ka sime mi chanta chavanda ni bo kamera kete. Yo di komesa ko makane wa mwana. Kasi ete ngadi komisa nga na oya tout de suite. Bah oui. Nga kutu na oya mbangu mona banda. Ka di ke boze bele ko to ya ti.
aibe ke zoza ka pemeni on est en mon koya te ko benga na benga ke za passer des familles au calmio akata ke famille aloba moyo kite montende aloba no o famille oza bien ni so là makambanya kokekisa akaisi koloba te niya mitika makambo wana tokana deja bimisa eleki na ndeti baobanga ye oya na ye mutapekisa yana ebisaki babata internet bosiza na internet tokana bimisa boyane mutapekisi asengi pardo ye atolobi na etika makambo ya shasho zosala zofinga mama c'est pas bien tiko lisasa komo benga bato bapekisanga tala miziko mpona nakota na buzo baana taluba oyo bazopekisa ngana pekisa lubani tanga loluka ba problème baloba tanga loluka ba problème zana makasi bokufanisi kwa kata kinya bien na oze l'adresse alobi ngana mira na bani ko pese mama adresse wenga na telefone zwa eza soki 29 l'adresse Miriam nazana kuna mutu nito nazo ka pembeni kindenya alinga bisi Miriam indela yango na Facebook na tina na Facebook azo ba amona ngo bien te na tina appel normal Miriam alobi zela na opesa yokaya ok ma chérie nga bise d'accord kasi ya tosali bongo kasi ya ma otindela ngo ok d'accord bana oganga te waloba soni mini mama viens s'il te plaît bana oganga te na yebiso mina koma na suka tellement na omona na sa rando te donc na sili mayele nga so na se bino na esi bino so na komi na point wana ata Jésus akiti na se ata Jésus tala na koma nzambe bobenganga te bobenga te ata Jésus akiti oyebi ke nazaki pose calme so boteli video na saka jour wana na butu naka pose pona noze so nazwi ka adresse no kene na bete vraiment ya solo pe ol banga kena na beti eto bi ke elekela ngana kene na ke obeta yo si balaki si boyoka bobenga te boyoka boka voir chacha ndoki aneka déjà arriva ki ndoki ya chacha oganga te aloba kiloko sasisa vraiment alobika okakati telefone ndako na kati ekuti telefone tokati telefone naye arapeli wana ye mo esika vande abi lelo fani apekisi te yala na epeke na opekisa tu te moi tokoza bongo te bato nyonso kofinga bato bakoma olukamba onkimia na mo iyo kutu na bloqué ote soki pondu nani wana bloqué ote zaka na moko ka na bloqué moko ponisha mtawacho benganga abi moko na ofingi makasi na ebita za nani ofinga nisha na ofingi makasi donc teke nisha bengi nga ofinga ye donc na yo ki na bloqué yo pondu soki nani okozala kaka wana bino bato bo matilanga babone boyebite bato bazana bezo batalaka makambo bino bokoma po bino bo bloquer ya bino moi bolimbisa nga vraiment nazoki appel ezaki très important yaki ser nanga blabla ndino sako wanelka bainvita mutu ndeni abe nanga na invite nga na yebi nanga te mama bapage de bainvita bato mwa biloko anelka mwa biloko deja ya bato bato babanda masolo wana biso doye na lelo invitaka mutu yango wapi o nzambi loko bana mutu pe mbasalelanga compte na yebi te blanc na invite o wapi nzambi nga na yebi nanga peso invitaka mutu te onina na koti bikota mama ina baby sisusu te na okoka te na yebi nde bainvitaka te ekota te ser nanga blabla na yebi nde bainvitaka te donc moi ekota eza te moi na ekota na okoti ndeni bon boza napesa numéro na peso numéro na otindo numéro tout de suite zela yebisa ye asala yo demande mutu osala nga demande blanc ou bien ngai nga tenga no moni ndeni na sali demande no basala wapi na yebi presque batala ta bami ye mtasa nga demande d'accord blabla yo mtu fosa nga demande nga na yebi basala demande na yebi te tokomo komati tokomo évoluer bon mo comprendre tokomo évoluer makambo ba boni ba matebele po nini omona pondo aza wana mwana zika na pondo ye mongo akefungula Facebook ya pondo mwana zika na pondo afunguli Facebook ya pondo bomoni niveau donc mwana zika na pondo afunguli Facebook ya fo ya pondo donc il faut bazala wana po baboni bo mataka 1 plus nana besoin abonner donc meta zakalaran donc bientôt na okoma na 20 000 merci na babonner na moni boza na amour
Bo s'abonner na Get Congo TV. Do tia bojo. Bo zana na tana côté ba c'est côté ba tu no yo. Ti na ça na ngote jamais. Mama na décembre papa boye bitendo kini na totele makoka. Akotele mamoe wapi? Kaka ba problème ska ba problème zate. Wolu ka ba problème ska ba problème zate. Non yemo tu mo faut s'en charger na ipona makambo singa. C'est trop. Yo solo te. Ye kwa zwama. Mate blandino sako kaba kina ko menacer ka boy. Majoto okuta ka iteme ye wana vanda kinyate. Boyoki. Tiga ma Boyoki blandino sako to ba kina o menacer beaucoup tenene abifo bo beta ifanya ol baba beta ngana eni nini fani na okumisa yo ozaka na fia songi te ozaka fia ya kindokite. Okane songi so andoki ni chate. Oh ngana mona. Lokute baba oseka ni pondu. Mona zika na nzunga pondu. Mi José attaque, mi José la reine attaque tak. To gagner bon makasi balali bon mwana te batikeli mutu mwa rado mutu mwa kimi pema na bien o nini ngono mona mutu na finga te na vie to so la kana bien na benga kaye o nini bo speakinga o nini bino mo bolo bakinga na mwa mabe boyoka abibe blandino zako bakino ki kumisa vana enye bla bla mutu mo take makasi bongo bla bla mutu so beta makasi tiga makambo lo baba kombo na ni wina oisa sababu walinga kagimya zina mokili bazaya baza konzambe ndimo moso alingi kimya tempo nini ngobo batu bakipa kote tande choto salela ke video na miya to salela ke na yo ke video ni miya mpa ngolo bona video bo salela ke miya ya bo salela ke video pa na ye no so video ba tu monte ka yim kamoni kama yim kamoni bo problem na ise video ko selenga ki pamba tu mo ba ofinga na kesomate kulokate matongo banani ba ofinga na ke komate akambo franchement aluka kimya muto sale mabao yebete lelo fingi mutu mususu lelo fingi mutu sala na koti tama sisi ko sala ni na koti na Facebook advance na tala na muli mutu azaka njore bien akomina ofinga mutu mususu ngamba na ndio kwa répondre bien ya mitel wala mbana ya kumofinga mutu mususu ngalo bien yo sisa na monde Boko yoka ne batongi Emmanuel Kitoki Mosi babi Emmanuel Kitoki Mosi azomela pema na rando azokoka te batonga Emmanuel Kitoki Mosi te bazoseka kie Emmanuel azomela pema Emmanuel Kitoki Mosi azokoka te nzambe botama musenjo kama omona makambo abwe na ba camarade ngana amwa mabina na kimia te mi José susa za kimia te mi José ya obundisanga art mi José yanga na zoka nga bisala une semaine na ebinde balia te pour moi mbala na betenga pata botulanga nini oh asa soda policier minu nanga et betana na béton les 2 minu tanka na nosa une semaine alia katina melaka baja soupe bolelisa na vana mabele na lela pendant une semaine ala ila bino mabele masoko na ngala mabele na tambo na toilette na tambo na libana na butu na bible na bakombo na bino kana munoko pendant une semaine na melaka ji na benga ba famille na ngana o lela na melaka soupe o ba carton une semaine minu ngai moni nzamba futinga na futite moni nzamba silisi bino succès devi na otika nango alobi boka sera ninga yebisenga ponga na yoka na bien na ye fona tika internet na zonga na ba devi na nga na zaka nga dadi na ba devi te nga na petite relationne na ba devi moi ko ba devi on na lekio donc yo mto tika na ba devi nga na beti yo sikoyo na récupérer no anelka pona komi bonde tikala te bobo mona biso kati na grâce mbizi to beta bongo kenda bongo senzo otika na mpandi na ola soke niveau na ngate yo ndoki nchor mi José yo lukanga lelo doso na mi José nga za problème noko na nga binga lobi makambo wa mona na internet bat ba loba pété ba câble bat ba bino bano boya ko ba ndoki wana ba kindoki po on n'est pas des mauvaises des gens comme ça c'est des gens comme ça mais à la prochaine aux humaïele mais ils étaient pour ça na mninga mabe mais yo za muto avana na ote chacha na voana mabe wana nke ya si wana kindoki ya salité to yo kanan wa kote bat na olongole komi pembeni na yebi baba makambo te na baba minute atala minute mais na suka na si na yoki nyonso te na ko cha pete pour ba déconner mingi donc na yoka nyonso te botoko wana do continuer à la prochaine mais mususu eza lisusu ya moi mo bobe ko registrer ngate ya pardon lo maso ki nga registrer nga wana na tanga kombone ate pardon so na tangi ma on est lelela kiye agir na kuma bani mama na nga na kufa na mabele na registrer yote tanga kati wa registrer muninga
Mais il faut que mon ago bien, mon petit finita. C'est quoi la cadence mieux, mon ago toka dans la vidéo. Il y a qu'on a d'autres qui arrivent au monde. Ana diska komoko. La vidéo na yo. Akabolo ko siko Abini ni fumia. Mama kamna lobi na kosi so na silisi na buffon. Oui, waba buffon bino nyonso. Niya madima kama lobo kofi. Na buffon falila ya tokuta Gare de l'Est. Makamino lobo kofi. Yo buffon. Yenge buffon please yo. Yo sengi mutadresa tinde leo komi su Gare de l'Est. Gare de l'Est kwa. Tata yo mugumena kamwe. Mira tena ya to pedo ko bana na Gare de l'Est. Te mira makope mapa edise ya kana komi Gare de l'Est. Mwana kanga telefone. Ndoki Chacha. Okoti simona bat na erreur Chacha na fani bimba to boche mwana na erreur. Chacha na fani boche mwana na erreur makasi. Chacha yo yebinga bien. Pona kome na suka bokuma ko sala ngaba na koma isko na mona ke bokuma préparer bord mo benga na kota mabele. Ya moni bino nyonso na chai bino na kaye na ngana liste. Na koma nzambe na platform mutu na chai bino nyonso na liste kaye. Na baki oyo eza déterminé. Décembre au fond ngana kota mabele ou bien mutu moko. J'étais clair moi. Obi bo pesa adresse ngana oyate. Bo moni ke bomba provoka. Bo moni ke zaki Chacha mta komisa ngana barando ne sabe bana batu. Tina beba na ba mi José. Na beba c'est Chacha. Ndoki na yakane na ndaku na nga bi yo makila na nga ileka pamba te. Yo fo kota mabele. Ponga na pema pe jour ngone na kota ngova na bongo. Mama na nga na obanga loko te. Taki na liyo te za nzambe za makila nzamba longo. Po ke liwa naturel ya ki ndoki ozaki nango. Donc jour ngo na ko sala pe andira ki na nga normal. Sobi se fina popole ebembe no cadavre non. Ya na popola ngo kitoko jour ngo. Non mais la même na verre à champagne jour yo kota mabele. Non ça la vidéo bêta. Pone ngo tambola sa si wana mokili mto umela te. Wana milimo mabe. Omono ko tambola mulimo kilo ko umela te parce que batu batambola bomba umela te na mokili. Yo ko umela te doza ayano loka kiyote. Yo. Mwana kuma ko beta tala pondu ozikisa mwana na pondu. Pondu ye wana mutazikisa mwana pondu yo ko sele Facebook ndenge nini. Chacha ko sele muninga Facebook mutazikisa mwana pondu Chacha. Chacha kwa sima kamba uko manga ikotanga. Ngikotanga teteni mosa utakaliboso nanga. Oko sela muninga bunini o azikise mwana pondu ko sele Facebook ya pondu. Non. Nga izokota ngati nga mafinga ngone mteso sala ki ngana zo babone. C'est ça. Akanda na bon, toyo kisabino ya suka, toyoka. Apo ina tiki e komi déjà pepe mena ser nanga donc apo na olongwa nanga. Pepe mena ser. No kime yana mutalibo mamuta landati. Abengi te babimbu masengi babimbu ma dress na ye. Ngai. Na senga dress. Na moni Angelo pa koma kiwa benga senga pa. Ngai. Abi na komi na bengi bango na senga ba dress ngaki ko senga bino ba dress na bino ngaza ba rando na bino ko senga ba dress na baki kutu na nzela na nga boleka te. Ngaki ko senga ba dress ndenge nini. Neti bino na iba te bolata nga po ani boza succès. Bofinga lelo boyo comprendre que c'est un démon qui pour nanga na ebite so botana na ba miso mi balé bi botana na miso 4 so moni nzela mabe bendana nde mi Josa sali mi Josa mo amuke te za miso mayele gazani mo amuke me aza mayele alingani muta saka esprit na ete abimani na komba mutu te loba bino nde bakela bino neti nga deja na bimisi bana bakokolo donc na kozala mwana nani na kozala ya nani po niveau nga mona osa makambo eleki kutu na bango moko na oza mwana nani boyoka merde posela qui vendait. Bon, tout ça photo. Tout l'exi son d'ambo, hein. Et ça lui bien.
Et tomber qu'à partir mon sous to lexi do poussi to mais c'est pas grave, to lexa mais censé do yoka, c'est pas minute ya bani mais to yoka. Mais ma kati. Mais ni tenze. Plaisir. Akatata. Allô bien. Bon, il y a un peu Ngaweke makambo na yobi na ye temia ya. Aluni. Na ebisi alanda okaka na kutumba ina fera. Alanda singi makambo muziki na ye biso. Mawe. Alanda tata Eugène. Ay! Wala mulukina mumai na bobo. Pardon, on s'y portait de battre à faire ça par rapport chaque jour. Pardon. Mutu makasi ndoki yeba mazaki ndoki décembre vraiment batu baoluka bote soki tokokota na kimia baoluka ka ba problème et puis kama ye banda zemi ti lelo alemba randu te alemba na ye waneza na kaibi mutoki ya lingala sakienda atesia Naza mateti po na dikama yebi vraiment que non na teti yango petit na wana te maza teti na lakse ki teti na ngasko te kinga na mkolo na ye vraiment na nenga idéologie makamu petit ba jamule na yese mino kutala nga Josiane na ngola wana to na longishe mère na biso mère na swaki akimbanza Kongo mbanza Kongo bafunguli chambre ya fonda maona mbali ne akini akomosa ne bambanza Kongo kini babiloko na bango ikoma bana mona na mota mona basera na ba Sylvie Mosinzo Sylvie Tabita ba Sylvia Lenzo obo mona ba Sylvia Lenzo ba ser nanga ba Mireille Jamule taka mutu komo Mireille Jamule Mireille Lisasi Natamba ba ser nanga ba joli kamuke ba nasha boka koma mutu nasha ka fionton ba suza limbondo boka suza limbondo wana ba ser nanga na tambo wana mo ba ser mona ese bino mako so bena we licha peto meki na kati yo pota peto ko sala jete o meki na kwalo le po moko ta de ser kutu bazoki se pambanda atika na cicatrice donc ser so ko défait loko no pesi te déconner kato non na tellement ba ser mo bena ngola ko emi tu esala kate nako se bino te bana monda tin nzambe ba Sylvia Lenzo azana botu na Sylvia za aza à Paris Sylvia Lenzo botu na Lenzo botu na ka Lenzo ka moko botu na Patience Kisudi ba Patience Kisudi na ba bijou na ba yebinga biso beta na bango liboma mutu esala raté oyebi ke esala oyo passe mais ozona saka kiteki mpona mokili mona osala ke pasi kofani ni po parce que mutu normal nyonso nataka na Facebook alobela yango nasala nga video lambo lobi nasala esofaka lango ye mais tellement motu soki déjà linga bakoyebana mpe na internet eza pasi kofani ya ye leki pardon na bato babanda ba internet yango kutu bakomprena yo bakipa kosuti oboti mwana ye wana azoke ena kutu de epoki na ena rando mpe kiyoka boyoka afinga leki mabe afinga mutu boye mabe lelo afingi leki tefa atie bafoto mama na ye me mama aleki mpe na niveau ya kini aza propre atie bafoto mama aleki atie bafoto mama aleki na ndeko aleki me mama batalaki boyoki côté na ndo lekisa parce que côté eza vraiment près na côté ya vidéo oyo ya ba audio balobaki wana parce que est tombé même pareil na audio aser nanga donc ne na chaki mwana na pondu mwana zika na pondu epesi nini babengani na bango banzi koloba tie mama na ye ayaki kotia mama na ye bazwi siko bakotisi lisusu sera bato ncha yo linga mwana pondu te yo linga Emmanuel Kitoki mosi te ti lelo ko linga te kandi ngolobi na ser no kende kasinga na lingi ye oui yo lingi mutu te yo zana mutu olinga alobinga na sala rando ça fait 1 an bana mona te rando ngeze ka ngai moko contre bango nyonso est-ce que mutu moko kana via ko luka ka ba problème na 100 personnes non bomoninga na bimisi ngani ba shoko batali te o biso do tozala kuna mais nde makambo ekende non mono aza victime faut dozala wana ba poupée barbi ba bazile po maya cherité ta mabatali bi non moi mono fona chela puis Esther Rodriguez azala nanga depuis Esther Rodriguez do banani pa ba vele news de star depuis atalité aneka kutu déjà to do bongisa nga na déjà mona na kai moko ki jalouse alinga ya kabola
tellement loba trop alinga ya skoneta ba no diaboliser nga keba na Nelka na benga Nelka nga Nelka chacha binanga na keba nayo Aneka kina musika ta bengi awanga nga bite obinanga na keba ne Aneka bi ebisi mbala mona misu na ngabi ozolo bana José na keba nga parce que ebi o loba na nga menga na ebisi José ne yango te. C'était ça. Après wana obo yimo ko mona ka kibisu na Neka la yo subolala one chore boza na lekisa kota ser nanga mokia po boyoka moi ça batami mangambo otonga pena ba faux compte otonga pena ba faux compte Libo sakanaka osoisi faux compte opesi gentil so kanisa yebi vinote oko lele en plus bomba zana bango na bolingo so otongi ofinge baki basanga bango nyoso contre yo nenga linga nzembango ekarete alinga nzembango grave la la kite krisha zo binango azo seka alo binanga isha danse ngabse mutabu suka parce que baby c'est le belakali donc na matali vidéo na été mais déjà ebisa le beli chassa le beli chantal ça le beli chantal le beli le beli donc ça tourner kana batouane et maman yo mon posa nikolo kumile na soki mola ke mola on la kiti mola ke na mola si mobo oh ya ndani ni kuna Canada si wa c'est pourtant maintenant on va payer ya bon c'est la même liste bon, on est bon, ça va liste. Donc, on va vous proposer c'est important. C'est vraiment quelque chose qui c'est pas bien. Mais, comme on dit, ceux qui déjà. En fait, il y a quelque chose de fois, tout le monde a un bilan qui bémite ma toyeba. Nous sommes déjà bisika bakangaye au balakila comme mabe. Mais kasi fani mamolo balakila ne chachat. Makamolo be c'est clair balakila chacha pour yana chacha leka. Aloba bana mona tenga aloba bayana ngana tanga bakoma bayana nga bana nyoso to po biso vani ba commune ebele tema mena so bala rebele bakombo ngana tangaka bana poto voma bayebi ki bayana nga bayebi ke mama bango za na mbongo ebele po bayana nga bayebani neti yana nga mati ponga na tanga ba classe bien na kini ya tanga ba école belge ba caneton na soki nini ya ba poto po nozo ka 3e de la classe na école belge za kit les premiers tina 5e ba para ba somi ba billet ya nanga moi ça na nozo ka 3e de la classe abeta ba poto na nenga liboma ba Belgique na nenga liboma mo amuki oui ba lokate biso de to ma nyusu na tanga ba komba ça si voit Lisette nkema na nenga ba français nkema to chango liboso mwana nga leki na nga Lisette tala bébé na chérie petite sœur na nga tala canon na chérie donc bassin liso konjo to nyo to vandi Fanny oza Fanny omoni onyo solobi siringa en fait eza yo okoma liboma po nga na vie na nga Fanny naza bezo na kote ba détail ya vie noté po na beso na mina lata yo koma ke nga na zo lata po na boy mais Fanny c'est pas ça oui très bien mais t'es méchante jour benga makamba nisha Fanny zaki après vidéo te zaki avant donc nga na kote liyo na fingi nisha yo après kalala obanjo popolanga les mêmes jours on a benga pona boma moto oui pour ça fait un boma moto te suka na ngona za gagnante suka na nzamba sali na 2020 sel panan nana bimi molongi nana gagner na ba femme de valeur biso de gagner et quoi cette équipe na bango tout makambo po ba komona bango izana kati ba komona bango et quoi cette équipe na bango tout à part mi José kaka mtabimi molongi na bango kuna po mi José timbela ki mi José kwa chocopiki Chokopika tala bo atele na ba mayele nanga na tanga ba classe nanga ba guider nga na ndenge ni na comprendre vision ndenge tambo jamais Chokopika kina na liste ba bato ba ya ba bangula ya lettré Chokopika zalate mi je zateli na beta ba kombo nanga na sala ba vidéo nanga pour abimi molongi ngam na gagner biso ndo gagner ba femme de valeur to gagner bino nzamba limbisa bino ba bo moni mai choquer bino ba obo moni buna lobi mabe. Peut-être non, Dieu va faire tout, ma langue là, ça va tout changer dans la bouche. Il y aura qui normalement on changer ce qu'on façon. Mais tant qu'il y a un moment là, on est là d'abord, tout ça vient avec le temps.
elobele échanger ezaki bon pe biso tondo ba vulgaire po ba fille bele ba neti chercher so memi na restaurant classe oyeba nyote oyeba fourchette ba tchaka wapi mbeli ba tchaka wapi luto ya glacière ezalaka place nini ayebi te ayebi verre nini ya vin verre nini ya mai ayebi nango te ayebi ni façon vendre la te ayebi te donc voilà ayebi peut-être soko oza serviette ochango wapi ayebi te na oloba bino serviette ya monoko ayebi na ete siko babiloko na pe biso pe bandi du temps dozaki ba via libanda non te ba vino ba sheki na bangolo e ba te metango komina mondele okina restaurant mo bien na Luanda ba l'action place au vendre ba l'action okomo mesa na lelo pe de komana pa mama bo kilo kei bo vandi bo za l'aise ozo e ba nimbo tout là ça va venir avec le temps mais nzamba suni biso bimba longi 2020 di kamuna motote mi José fait ta vie t'es tranquille. Tu prends pas la tête ou Josiane bazo lingelanga bosalanga suba finga nga banini ya personne o aza na vidéo ana groupe na biso finga yo benga ya personne o ya comprendre via comprendre mais loko totika nango ka tika li to la lisa moi si ana chacha soka koti mabelinga na pemi na meli champagne c'est tout pour mutakoza na niveau boité fani nzamba limbisa vraiment fani nzimbo fani nzimbo pour depuis na bana fani na olobate Clarisse merci na cadeau na yo Clarisse, de la vous merci na cadeau, mais il y a une solution soutée. À partir de l'élo. Clarisse n'a pas de solution soutée, merci na cadeau, mais une solution soutée. Pour eux qui n'ont pas de relation, ou qui n'ont pas créé une relation, on a été qui n'ont pas de relation, pour ça, on a bango nini. Ou qui n'a pas déranger ma relation, on a été pour ça, on a bango nini. On a évité pourquoi, je sais même pas. Donc, on a compris qu'il n'y a pas de moko, qu'il n'y a pas de camarades, pour vous abandoki. Nous, quel bosso chacha, nisha, na oyambayo, oyo tout n'a pas de bango en direct, n'a pas de tout solo là. Ni chose makambo belé en direct itikali mutu mo funa ya mbeza nisha na tiki na na pe ma récupérer auto bota aboti biente so nisha récupérer on yambaye abi on leka pa mutu musuta on leka ka pa na nga ponga mna finga mama abango donc nisha bia za na makambo oyo ko bimisa soka binjo ko bimisa ngo même ya ba chacha o bimisa eza yango te catastrophe abi jour o bimisa makambo oyo ana chacha bimisa yango te. Donc, ba bombe za. Pendant tout ce temps, ba bombe ne bele, abi ba ane bele ti abane, abeza makamuna ye et nani mi José merci na travers na open na zo itana so na mi jo na nisha et parce que yo nous zo qui vraiment à travers nom de soleil na nisha. Nisha merci ndo yoka inga pe. Donc voilà. Na vie fodo za la boye, to koza na biso na ba to za na ba boswani ou bien boswani te mais mutu aza na kwani me boza ba problème te. Que ni nazaki na fani ni naza na problème noté fani ozo bubanga boy prochaine audio musu ezali ba audio ezebele na vraiment na tante mo leo na site ba do binga na pimi bata musala il faut na kende musala donc na o déplacer awa na ke musala et voilà ngana na bana o ba kinozwela nga bana ba kinotikila nga bana donc ngana nzela classe to bubanga ki bokulu bana ngana nzela classe bo zwa ngati ngaso ngozwa nga bozwa ngana ndako no kita na obanga te na koma nzambe. So boyo lukanga na pon na pa na na se no kita. So boyo lukanga na musana nga bobanga na binote na ozaki to Alphonse ngondo bonjour à toi ma chérie Alphonse bonne année miki asata bonne année na mona ko isute. So boyo lukanga na kita. So boyo na loka bobanga na binote na obima. Mais nga c'est fini. Ba histoire ba rando wana boyo tikalika na lima mabe moko eza oyo Hollande. Ilima na Hollande na mi José déjà bomier en kokanete. Donc nga ko naza nga niveau sina pisi makambo te. Loba orgazi. Oui, mais ndeti nga José na pia été pour na moni a comme isu na mama gali donc a changer ba verso changer ba verso okoye bokoyanga noir moni yo okoyanga noir au monde ma ki ba osi miso touche te ba osi miso bouton rouge donc yango wana ilo na ngana isa binoka yango wana na kati video na nga to continuer nzembo na pisa suka pe na ozele lelo komona ina loba fani na obanga te la police abenga trop lelo na ozela vraiment convocation na kei en plus nga ndeza na isa bino ko bobanga na bino te. Convocation nanga non ke na mboka na bino te non ti na kana police na biso awa nga convocation nanga na oya na mboka na te nga na futa biye na ke na mboka na bino te non ti na ona na police na biso to samba na bino awa bimo kasinga na ke kuna bimo wa mayele te naza na dossier déjà na mbila aya makamu na bino dossier na ngikomi awa bobanga te boyo samba nanga awa bimo bo porter nga plainte ti bino bo bike bo yaki na ndaku nanga bo panze voiture bo gratter nga voiture mbila yebi boya na convocation na bino fani kende su na mbila ke ofundanga boko fundanga na mbila te fani nga na yeba na Saint-Brieuc nga na yeba na Saint-Brieuc
Fanny ti le na poto ebo komate ko komano lobaka po loba français bien pour sali 3 ans na remise à niveau un an na lycée au kimi lycée pour nangai na Priscilla yengi Fanny loba boy oche au parler et lobby et komi makambo. Ce n'est pas pareil quand tu me cites naza zoba na bête, ça m'étonne franchement et tout et c'est qui singa ma casse français à parler wana mtu bangi sanga Fanny. Nega kutina zoyo do sala no repassage parce que na ebi ki ozana osala musala repassage. Mbwa bozana chanzimbo Fabien Landoula ozwi mabanga ebele raté. Okende wapi o Fabien okende ki wapi o raté. Na che biloko asomo awe leki tuna lokuta mabe. On raté Fabien Landoula biloko asomo. Batu babomanga. Fabien Landoula batu balinganga tika yango wana bango basenga mabe. Na utika pa batu balinganga te Fabien Landoula. Batu bali na yo se na yo te ya bango bani babomanga Fabien. Et yindi o raté ya oyena retard bozena tala no video yango. Baluka yango wapi yango? Bozela. Fabien o raté na bimisi ba audio. Alphonse ngundu ba audio minene na leli. Ah, na lali te lobi na des fois na ngana kuma bati banda na zwa téléphone yo. Je suis trop fragile hein, des fois. Na sentir yango abi bo traumatiser ngai. Non, tu l'as bino ba audio na Get Congo TV yango. Kiango te. Na koma nzambi na kileka na ba commenter na moni okuta mabe atiango yona yiba ki na chaki. Nzema lokuta mabe. So na benga ki na buta pesa nga titre ya mbite. Moko na ko sabi te ba femme de valeur na ko tana zwami to solo là, ça fait 2 jours bon makinga makasi. To za lésité. Pour écouter. Mama, anega ewo mata mezo seki ka bazo kanga ba pandi niveau lo gagner. Anega zo seka. Zo to beta bango. Kuna shoko zo lubati ya pe ko lubati. Kisoki zo muno za na blabla bladi no sako chaka. Hey, c'est bon dire ça ko to ko lubati. Dès za be ko do zo gagner, to gagner. 2020 donc clôturer suri pa merci na kati bina tiki bino botika la bonzambe donc. Na ke musala na zo ngati minui. On travaille boutou boutou ba oza besoin boya o bangate on travaille boutou boutou 10 minutes na